Ondima pasi nete yengo oh, oyo pasi yengo oh. Moyindo aza na pasi yengo, aza kondima pasi nete yengo oh, oyo pasi yengo oh. Soki omeki koloba ngo ebatini ye na basango badiakre nyonso yengo, nyozela kaka yengo kino mokolo. Matondo bandeko balandi ya émission Bayindo Bolamuka. Mboto mabotama bino, mbote na bino nyonso bato bolandaka biso awa na République démocratique ya Congo, mbote na bino banso baye boyebi kolanda biso bongo libanda ya mboka na nzela bongo ya internet. Mpona mbala yoko lisusu, émission Bayindo Bolamuka eyei o mabotama bino. Tomeseni koloba na ntina kozongisa conscience ya moto moyindo na kati ya nzoto ya moyindo. Yango ntina ya manaka na biso ezali Bayindo Bolamuka. Uta mwa ntango, moyindo azali kotambola na kozanga conscience. Yango moyindo alali na fulu, alei na fulu. Yango soko baloposo mosusu bakolia nzoto ya ngulu, bakotindela yo makoso. Soko baloposo mosusu bakolia nzoto ya dendo, bakotindela yo bebi suka ya dendo. Moyindo mobola ya yambo, nzoka nde ye moto afandi na mabele ntonda nkita, ye nde abokoli bamabele isusu to baloposo isusu. Tala na kolela ya moyindo. Yango ntina na 1704 mokili na biso ya molimo etindelaki biso ya Kimpavita na ntina kobunda mpo na loposo moyindo. Mpasi ekobaki. Yango na 1921 batindelaki biso Fumu Kimbangu. Mibu 30 na boloko, esengelaki na bango bakenda bongo batinda molakisi. Tala ntina na esongi ya nzela Mfumu Kusuki ya Munzala Mpanda na Ngola, président ya bangunza mpe mokambi ya religion africaine, tolobi religion Vutuka, bayei kokoba misala ya 1921, bekolamusa moyindo na pongi, bekobunda na ntina ya kozongisa conscience ya moyindo na nzoto ya moyindo. Tozali koteya, tozali kolimbola, bayindo bazali kodemeurer bainconscient. Tozali koteya, tozali kolakisa na esongi ya nzela, bazali kolakisa, bayindo bazali kodemeurer inconscient. Lelo tomoni kala te na mokolo moko awa CAN ezali kodémarrer, masano ya ndembo oyo. Ntango mosusu mingi bakotunaka lisano ya ndembo ekobalanaka wapi na spiritualité. Kasi tolandaki parcours ya ministre sortant, Excellence Kambai Timbumbu, na ntango ya CHAN. Ayaki vers bangunza na ntina moko songolo mpo ayebaki likambo ezalaki ya kobatama. Nesongi ya nzela Mfumu Kusuki ya Munzala Mpanda na Ngola baze supporter ya équipe moko te, baze nganga nkisi ya équipe moko te, mais baze balakisi nzela. Akutanaki na ministre, ayebisaka bango ezalaka na likambo moko bino esengi boréparer na baancien Léopard baye bapesaka ntina na ndembo. Botika bango, bosundola bango, banyongaka, bosala oyo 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 ekoyebana kofongola équipe nationale. Soko esalami te, bozila résultat te. Kasi lokola na eleko wana mpe Excellence Kambai balakisaka ke elobaki, bolandaki belema, alobaki ye aze mwana yo kaka. Bayebisaki bango bokendaka kodéfendre mboka, bokendaka kodéfendre mboka, bolata couleur ya mboka. Ntango nyonso bokolata couleur ya pembe, ekozala défaite na bino, po eze couleur ya mawa, langi ya mawa. Ingeta, tokolikia bomonaki contre Angola, toganyaka soko mine, me tolataka molato ya pembe. Bato balobi omoni bakosaka, tolati pembe bongo toganye mpo nini? Ndimbola mpe elandaki na nsima mpo baze balakisi nzila ne songi ya nzila mfumukusuki ya monzala mpanda na Angola. Ntango wana Angola ezalaki frappé na fièvre jaune, e fièvre jaune efrappaki na Angola, etoucha mingi biso Bacongolais. Na inconscience, indirectement, tokabolaki mawa na bango na kolata molato ya pembe. Yango wana ntina ya victoire wana. Lobi awa, soko nsima ya mikolo 2, Léopard akobanda ndembo na ye na CAN. Bakolanda etamboleli ya ministre awuti koleka, Excellence Kambai, to bato ya ntembe bakotuta ntembe, bakotia vareuse ya pembe. Biso toyebi te, me oyo elobama, elobama, oyo elobama, elobama. Bokanisa te ntango oyo ezalaka, boyebi ntango nyonso moto moko awutaka soko na Kimbanseke, nzete ekauka, soko Mama Marie esika bimaka nzete. Me bayindo, yango eza pasi, eza mpenza pasi. Tosekaka koseka ya mpasi. Tata na ngai ya bwania, tata Mbuta, awuti koyebisa ngai lelo na ntongo. Yo oyoki kaka ke kuna na zamba mayebo ezali kobima. Yo pakati mbangu samba alakisa yo nzila iye yo kokuta mayebo. Ntango paketi mbangu okei na zamba, okokotela wapi? Okobandela wapi? Mpe zamba nini? Mpo yo oyokaki kaka ke kuna na zamba mayebo ebele. Okokenda koluka na suka ya zamba, na katikati ya zamba, na ebandeli ya, okei koluka wapi? Le 19 décembre ezalaki kolakama etumba, bato nyonso kimia, nesongi ya nzina mfumukusuki ya monzala mpanda na Ngola na bangunza batelemi mpo na kolela mpe koloba eloko ekozala te, ekozala mokolo lokola mikolo nyonso. Ntango eleki, basoi-disant baprophète de nation bakomi koloba: Nzambe ayebisaki biso ke le 19 yango ekoleka bien. Avant le 19 bolobaki te mpo nini? Elelo ntango CHAN eleki, ezwami, bato kobima koloba tokosala baexploit na CAN ndenge ezalaki na Rwanda na CHAN. Ah bon? Oyebi mabombami? Oyebi mpo nini bapesaki CHAN? Oyebi nini esalaki CHAN ezwama te? Ata oyoki mayebo ezali kobima na zamba, balakisa yo esika kani okokenda mpe okuta mayebo yango. Balakisa yo. Moyindo azembango kowela eloko oyo ayebeli motuna makolo te. Ntango nyonso bolekisaka soko baabbé, soko bapasteur na chaîne nationale avant match, koloba Nzambe alobi na ngai lelo Léopard akogagner autant. Est-ce que si bosala analyse ke eze mokolo oyo Léopard apolaka? Mokolo nyonso boyamba na plateau ya chaîne mare bato ya nzete ekauka oyo bautaka soko Kimbanseke, soko Kingasani ya suka, eze mokolo Léopard apolaka. Match moko mpe lisusu, papa Kiangani aloba okumbwa se mwana ya Nzambe avelela. Topola, topola. Sika eloko oyo elekaka nga motu, nsima ya biloko wana tozwaka ntango ya kofanda kosala rétro. Mais songi ya nzila, soko aleki, alobi na varese ya pembe, ekipe ekopola. Boluka nganga, boluka soko banani basa. Elobama, elobama, boyebi. E bomonaki yango na shane, bomonaki moko tolataki varese ya pembe, bomonaki te. Moto apesi yo sango, mayebo ezali kobima, ye nde alakisa yo esika kani okokenda, okuta mpe mayebo ozwa. Mpe yo zala moto ya bwania. Ah, mayebo ebimi na zamba wana kote nini? Zala moto ya bwania. Mentalité ya baindo ezali ya kokufa na posa ya loposo pembe. Lelo moindo azali lokola moto te, lokola mpe nyama te, mpo ngai nalingaka te koloba moto moindo azali nyama, mpo nyama azali koraisonne te. Lelo mboloko akoki kotikala kopesa confiance na lion te, mpo kote moko nkoi alandaki ye te te. Ata lion to nkoi azali ya kotonda, soko akutani na mboloko, nkombo na ye biliami, nkombo na ye biliami. Seke nyama azali na mayele, yango akomibomba liboso ya banyama nyonso ya kanda. Ye bapesa ye ko makasi ya kobunda te, bembango na ye yango akokima, akima, balanda ye, bakanga ye, kasi akoya komitika te. Oyo ezali différent na loposo moindo, oyo ezali ya kokesena. Moindo ayaka vers banyama ya kanda, vers bato ya kanda. Loposo pembe azali kodevore moindo, moindo azali koya vers ye. Baarabu bazali kodevore baindo, baindo bazali koya vers bango. Baasiatike mpe batelemi awa, bazali kodevore baindo, baindo toujours koya vers bango. Bapolitisien na biso bakangami na politike ya loposo pembe, kasi bazali kokenda kaka na politike ya loposo pembe malgré bainjustice bato baleka liboso basubir, bango bazali kolanda kaka politike ezangi motema mawa, ezangi conscience. Lolenge tolobaki na ebandeli ya manaka, moyindo azangi conscience. Tolobelaka yango na classe nyonso, na couche nyonso, na bapoliticien. Nesongi ya nzila yei mpo azongisa ba conscience na bango na kati ya banzoto na bango, mpo même bapoliticien bazali bainconscient, même bahomme de science bainconscient, même bahomme religieux bainconscient. Bref, du début, banda na 0 na numero 1 kita te na soko na numero ya suka, bainconscient. Ntango nesongi ya nzila azali koloba, batali ye soko na bozwi, batali ye soko na lopoto, batali ye soko na angele, batali ye soko na nini, balobi a wana alobaka kaka, ah, c'est parce que akoma nanu poto te. Bazwei nano ntango te ya koluka kozwa en considération makambo ye kobimaka epai ya nesongi ya nzila fumukusuki ya munzala mpanda na ngola. Yango te lelo esika borgane ya décision eze, bakotala bangunza te mpo ya bango katolike nde ntina, protestant nde ntina, orthodoxe nde ntina. Me botamboli na bango wuta epoque coloniale, botamboli na baye wana wuta epoque coloniale, baapuye gouvernement na nini, bolamu mpe nini bapresente epai ya population katolike. Ata azali na bafidèle oyo basali 30 ans na katolike, bana na bango bakofuta minerval. Ata bafidèle oyo basali soko 50 ans na Légion de Marie. Bana na bango bakobengana bango na baekole catholique mpo bazali baninga na bino te, bazali mpe bandeko na bino te. Bayelaki misolo mpe mimbongo na bango. Nakamwe, nazali kolanda info lobi na butu, komona président ya CENCO asali rapport na Conseil de sécurité ya ONU en huis clos, na vidéoconférence. Melekinga motu ezali kose balader, bachaîne mpe ezali kolekisa, moto akotuna te. Ezali makambo ya biso bana mboka. Ebandi ndenge nini? Yo président ya catholique, soko ya CENCO catholique, opesi rapport epai ya Nzambe te. Bino bato ya Nzambe, okei kopesa rapport na Conseil de sécurité ya ONU mpo ya nini? Ntango toyebisaki bino ke catholique ezali loposo pembe na makambo na biso ya République démocratique ya Congo, basusu babengi mpo nini ozali koloba ndenge wana? Bokanisi tolobaka yango mpo na maseki, tolobaka yango mpo ya esengo. Tofandi, esengo etondisami o motema ma biso, mpe tofandi liboso na bino mpo na koloba biloko ya boye. Tolobaka biloko tozali komaîtriser, tozali biloko eza vrai. Catholique azali loposo pembe na kati ya masolo na biso, volonté ya Union européenne na kati ya makambo na biso. Ye président ya CENCO akokenda kopesa rapport à huis clos na Conseil de sécurité ya ONU na ntina nini? Na ntina nini? Mpo nini na makambo ya baindo na bajournaliste ya loposo pembe meke na bango moko, soko bacorps diplomatique meke, mpo bayei kosala nini? Mpo baye koluka nini? Tolobaka yango: esika ngai nakobetela mwasi na ngai mbata, esika ngai nakongangela mwasi na ngai ya mama lopango nini, ya mama lopango nini, ya kolo lopango nini, ya bato ya quartier nini. Ezali makambo ya ndako na ngai. Reproche, soko kobete, soko kongangela ya ndako na ngai, ya libota na ngai. Conseil oui, bainjonction non. Chef de l'État azala clair ntango aloba likambo wana: conseil oui, injonction non. Bapoliticien boni baappuya? Mais tolanda bapoliticien koloba azali komanquer du respect na communauté internationale. Communauté internationale nde banani? Bolingi tokoba na politique oyo baministre na bango bamitiyaka supérieur ya baprésident na biso, babourgmestre na bango supérieur ya baprésident na biso? Bazali koyamba bango na kiti, soko presse ezali wana, e na nsima ya bakamera bazali kobotola bakonzi na biso bakiti. Bazali kofandisa bango na se na batapi, kongangela bango lokola bana mike. Moto ya koloba ze te, mpo bakangemi na système. Tolobaka makambo ye, bolanda yango naino sans parti pris, sans tendance. Totala naino pasi ya baindo, totala pasi ya peuple africain. Ebandi bandambula nini? Totekama lokola baumbu, lokola nkoni. Ntango tokei bowumbu, bolimbisi, baindo bakangemi lokola ndenge bakangaka ngando. Bazali kovivre kaka na mai, ezali kozwa bango na bamasuwa, kolia te, bakomeli misala ya mpasi na mabele ya Amerike. Yango pourquoi tozali koteya tolongola naino enseignement ya kokabola Angolais, Brazzavillois, Gabonais. Te, loposo pembe nde asali, loposo pembe nde alingaki na Conférence de Berlin, ntango bazali kosala ba rail ya train, bakozwa bato, bakangi bato soko na Équateur, bakei kosala ba rail na Matadi, bazwei bato na Matadi, bakei kosala ba rail na Sénégal. Nini ezali koyebisa bino? Baye nyonso bazali na Bakongo, bazali Bakongo. Baye bautaka Afrique du Sud, mpo mboka nyonso ya Baindo bakangemaka na bowumbu. Tozali kotangelaka bino ba charte de l'impérialisme, ba discours ya roi Léopold II. Est ce que bozwaka ntango bopoursuivre mpe bino ba recherche? Tokolikia te, ezo même pas bozali komona yango ezali na ntina te. Boconsulte, bolandela makambo yango tozali koloba mpo ya bino mindule, mpo ya bino ba série télévisée. Lelo film ya Banigérien ezali awa en vogue, interprété na lingala, oyo esalaka kaka be promotion marketing ya Yezu. Yezu azali kokoka te kosala na Baindo, kasi asalelaka be na film wana. Soko na palpable bozali komona énergie ya Yezu te, soko na bomoto boye ezali komona bokasi ya Yezu te, okomona yango mpe na film ya Nigeria. Lelo film ya Nigeria nde ekomi kopesa bokasi ya Yezu, ata na mosuni, ata na miso, okomona bokasi ya Yezu te na film ya Nigeria. Lelo peuple congolais, lelo Baafricain, Baindo bazali kotala, kasi bazali komona te. Na bamanaka eleki, tozwi ntango, totangi charte de l'impérialisme, totangi ba discours, totiei ba élément. Moyindo ignorant, eloko ya ntina ya kotala na internet, Shakira, soko rap, miziki ezali kobalana te, oyo baexpose ba bolumbu ya mwasi. Elelo toyebi te soko censure eza koexiste même awa na République démocratique ya Congo. Bref, moyindo azali kovivre plus que na jungle. Soko bayebisi yo mayebo ebimi na zamba, moto aye koyebisa yo to yo mwana mayele, tuna, tuna. Mayebo ebimi na zamba, c'est vrai, mais tokozwa yango na zamba na eteni nini? Kokenda lokola bolole te, kokenda lokola zoba te, lokola oyoki mayebo ebimi na zamba, okimi. Non, tuna moto ayebisi yo, zila balakisa yo sembo. Mayebo ebimi, kasi nakozwa na eteni nini? Kenda esika boye, kotela na nzela boye, okokuta mayebo. Lelo mboka ezali kotambola na mikakatano tindika ti ya kale. Ntango bozali koyoka na esongi ya nzila na media, ntango bozali koyoka na esongi ya nzila par-ci par-là, bokanisi koyiba makanisi, kokenda kosalela to bopusana, botuna. Lelo peuple congolais inconscient, inconscience eze, tolobaki na ebandela, inconscience eze na peuple yango, ekei te na bakonzi, ntina bahomme politique, ntina bahomme de science. Boni boni ozali kotangisa bana, ozali molakisi pendant 50 ans, 40 ans, omonaka bana yo ozali koforme, lobi bakei kosala cabine. Mwana oyo asali 6 ans poste primaire, 6 ans humanité, 6 ans université, akei kosala, kosuka na kosala cabine téléphonique, mpo abanda koteka carte ya ba 100 francs. Yosali 50 ans, 35 ans d'enseignement, omituni, oluki osala rétrospective, obalisa makanisi mpo nini bango bana na bango doke basilisi université, bazali na mosala ya kosala. Oyo ya biso. Asilisi université, sapato ekosila, akomi moto ya kotambola soko na bademande d'emploi. Elelo système ya sous-traitance yango erégner na mboka oyo. Nani akolobela peuple congolais soko na bakonzi bainconscient? Engagement ezalaka lisusu te mpo bazali na salaire te. Mais baexpatriés ye bazali koya na mboka na biso kosala ntango mosusu 300 $ na weekend, salaire eyebani te, bafutaka ndako te, nyonso na compte ya gouvernement, na compte ya leta. Nameseni koloba, nasepelaka mingi soko bilili bize natia mpenza bizeuzeu mingi te, kasi lelo nalingaki tozonga lisusu totala lolenge nini bahomme politique bakangemi na motambo ya charte de l'impérialisme mpe bayi religion to peuple na eteni na ye mpe akangami na religion, oze na esika kobimela te. Petit peuple yango toyebisaki bino na manaka eleki: okei na église, na moto akei na église, na moto akei kotanga, na moto akei na bar, bango nyonso bakokóma na eteni moko, bakomi bapoliticien mpo bas'attaquer na politike. Nzoka ezali motambo ya loposo pembe. Tokotanga discours ya roi Léopold II, tokotanga mpe charte de l'impérialisme, bapoint ye ekangi bapoliticien mpe bapoint ye ezali kokanga peuple mpo totambola sans conscience. Tobandi na charte de l'impérialisme, tokokoka kotanga mobimba te kolandela ngonga. Tokei na section 2 du régime politique, article 6. Seul un gouvernement établi par nous est légal et démocratique. Tout autre gouvernement non issu de nous est illégal et dictatorial, quelle que soit sa forme. Quelle que soit sa forme. Soko kaka gouvernement wana eza établi na bango te, eza dictatorial, quelle que soit sa forme. Yango wana bozali komona ntango bango esi balembi mokonzi, bakosala makasi koyinisa ye na peuple na ye, abengemi dictateur, mpo bango balembi to bazali koreconnaître ye te. Mpo baze banani? Mpo bango baze banani? Na titre 2 de droits fondamentaux: là où il y a nos intérêts, le pays du tiers-monde n'ont pas de droit dans le bolimbisi, là où il y a nos intérêts, le pays du tiers-monde n'ont pas de droit. Dans le pays du tiers-monde, nos intérêts passent avant la loi. Toze na droit te. Pays du tiers monde, esika baintérêt na bango eze, toze na droit te. Awa ntango bazoloba boze na droit te, tolobi bien bahomme politique baze na droit te. Général Kanyama, mbongo bakangi kaka, baintérêt na bango ezoleka liboso ya mobeko. Tozala na miso ya kotala mpe komona. Tokiti na article 11: le peuple du tiers-monde n'ont pas d'opinion, ils subissent notre loi. Opinion eza te. Peuple congolais koloba nini? Même bango bapoliticien, communauté internationale alobaki lelo, basango nsima ya kosolola masolo ya mboka, akei kopesa compte rendu en huis clos na vidéoconférence na Conseil de sécurité ya ONU. Article 15. Dans le pays du tiers-monde, nul n'a le droit de mettre dans leur banque un montant dépassant 2 millions de monnaies. Lorsque le montant dépasse 2 millions de monnaies, on le dépose dans l'une de nos banques pour que le bénéfice retourne au tiers-monde sous forme de prêt ou d'aide économique en espèces ou en nature. Eza pasi. Yango nakamwaka na mboka lokola République démocratique ya Congo, ntango moko batindeli bango don ya ambulance moko. Ezali koleka mpe na media. Ambulance moko, mboka lokola République démocratique ya Congo, don ya ambulance moko, Japon atindi, oyo France atindi ambulance moko, eleki mpe na bajournal nyonso ya bachaîne tozali na yango, soko 64 chaîne wana. Motambo tokosilisa te kolandela ngonga, motambo ya bayi politike. Tokei na discours ya roi Léopold. Esika kani motambo ekangi sika wa peuple na eteni ya religion? Tobandi kaka na ebandeli, balobi ntango apesi bango instruction, alobi: "Prêtre, vous allez certes pour l'évangélisation, mais que cette évangélisation s'inspire de grands principes, avant tout les intérêts de la métropole." Te, bazali koévangéliser au catholique, protestant, église de réveil, soko de sommeil, nyonso, d'abord intérêt ya métropole. Balobi ba soutenir, bolimbisi, babi: "Le but de votre mission n'est point d'apprendre aux nègres à connaître Dieu. Ils les connaissent déjà depuis leurs ancêtres. Ils savent que tuer, voler, coucher la femme d'autrui, calomnier, insulter sont de mauvais actes. Ayons le courage de l'avouer." Bayei kolakisa biso bonzambe te, mpo moyindo toteya yango, tolakisa na bamanaka. Moyindo ayebaki cadenas te, mpo moyibi existaka te na bamboka. Tosalaka bamalewa te, soko barestaurant te, mpo hospitalité africaine ezalaki korégner. Okomi na mboka, ose présente, bakopesa esika ya kolala mpe bilia. Ntango azali kopesa bamissionnaire instruction, bokenda te mpona kotangisa bango bonzambe. Bayebi koyiba ezali mabe, batosaka, bazwaka mwasi ya moto te, babomaka te. Bozala na courage ya kondima yango. Vous n'irez donc pas leur apprendre ce qu'ils savent déjà. Votre rôle est de faciliter la tâche aux administratifs et industriels. Pour ce, veillez de désintéresser nos sauvages noirs de richesses dont regorge leur sol et sous-sol, pour éviter qu'ils ne nous fassent une concurrence meurtrière et qu'ils rêvent un jour à nous déloger avant qu'on s'enrichisse. Biso basauvage nègre, mais bomengo ya mabele na biso nde ezali kointéresser bango. Notre connaissance de l'évangile nous permettra de trouver des textes recommandant en faisant aimer la pauvreté. Boyebi na église ndenge bazali kozilisa bino lola ya dessin mpe lifelo ya dessin, lokola bazali kozilisa bana mike. Vous ferez tout pour que le nègre ait peur de s'enrichir pour mieux mériter le ciel. Tolobaka, lobaka yango. Motambo, ntango okendaka église, oyo bateyaka yo eza mpo na intérêt ya métropole. Awa sikawa bakiti, balobi: les soutenir petit à petit pour éviter qu'ils se révoltent un jour. Yango mwa ba ONG ezali kosalama, basoutenaka bino moke moke mpo balalisaka mpongi. Bapasteur bazali kozwa badon, bango nde susu opium du peuple, bazali kolalisa moyindo pongi. Vous devez le détacher et le faire mépriser tout ce qui leur procurerait le courage de vous affronter. Je fais allusion ici à leur fétiche de guerre. Votre action doit se porter particulièrement sur le jeune afin qu'il ne se révolte pas. Lelo zododo be na jeunesse. Lelo bondumba be na jeunesse. Votre action doit se porter particulièrement sur le jeune afin qu'il ne se révolte pas. Bilenge nde bokasi, alobi bilenge nde bazwaka mokano, mais bilenge ya République démocratique ya Congo mpe ya Afrique, zododo, musique, bondumba. Soko alangwe, azali kolangwa na kobina, nsima aluki esika kokenda kolala na mwasi. Toute une génération foutue mpona motambo. Bayi politiki bakangami na eteni na bango, petit peuple mpe akangami. Insister particulièrement sur la soumission et l'obéissance. Yango mosala bapasteur, basango bazali kokoba kosala. Insister particulièrement sur la soumission et la désobéissance. Sur l'obéissance, bolimbisi. Insister particulièrement sur la soumission et l'obéissance. Mosala iye bapasteur bazali kokoba kosala. Évitez de développer l'esprit critique dans vos écoles. Ne Songi Nzila azali koloba enseignement faut ebongwama, enseignement faut ebongwama. Na molakisi lokola ye moko victime ya mauvais enseignement, ayebi kosala critique te, boni boni ya kotransmettre esprit ya critique na bana? Et j'ai voulu préparer. Éviter de développer l'esprit critique dans vos écoles. Apprenez aux enfants à croire et non à raisonner. Moto mobimba atangi, soi-disant intellectuel, kalaka azali kotuna bankoko na biso batangaka nini. Mais kei kotanga mpe atangaki ate ezalaki en passant, atangaki civilisation égyptienne, atangi ke baphilosophe nyonso ya makasi, baphysicien, bamathématicien nyonso batanga na Égypte. Abosani ke pyramide oyo bayindo basala te, lelo loposo moko akoka kosala te. Abosani ke tosalaka baformule oyo ya mboma, bacorps pharaonique te, lelo ezali koexiste. Moto wana azalaki zoba oyo ayebi koembaumer banzoto na ye elala bamillions des années. Mais lokola baapprendre ye à croire et non à raisonner, atikali eloko pamba. Évangéliser les Noirs jusqu'à la moelle des os, afin qu'ils ne se révoltent pas des injustices que vous le feriez subir. Bateya biso ntina mikwa mpo tokoka te kotelemela bizaleli na bango ya mabe. Lelo message oyo ye ozali kotala yango na elongi nini? Loposo pembe abomi biso. Tokoliki ntango tolobaka 7,9 millions de morts na est ya pays kobanda 96, 1996. Soko toremonte temps te na ntango ya bowumbu kouta 1495 te tokóma lelo, tokokenda na combien de milliards de morts oyo loposo pembe? Ne Songi ya Nzila, ntango bazali koteya biso, bazali koloba ntango mosusu soki ozali kotala liwa ya ndeko na yo, ata monguna, ennemi, mbanda na yo akufi, ntango mosusu okoyoka mwa mawa, ntango mosusu ekosala mwa pasi. Mais botala kaka kobanda 96 te lelo na est ya République démocratique ya Congo, 7, et quelques millions de morts. Totala Côte d'Ivoire te, totala Sénégal te, totala Afrique du Sud te na apartheid, totala mpe République démocratique ya Congo te, to tozonga na Royaume Congo te na ntango ya bowumbu, combien de milliards de morts? Mondele te lelo ayoka mawa te, te lelo mondele ayoki yo mawa te. Bavaccin eza kocontinue koboma, bamoustiquaire imprégné na politique bazali kocontinue koboma, barébellion ya Afrique eza bango na nsima. Oze mbwa, ntango mosusu kutu mbwa te, mpo yei mbwa na ye akopesaka ye ntina koleka yo moto. Lelo catholique akomi kopesa leçon. Christianisme oyo fruit nango eza néant, oyo fruit nango eza komonana te depuis des siècles. Mpo barenforcer foi ya christianisme, il fallait bafilme Nigeria préparer film wana eza lisusu kobebisa culture. Lelo basi bazali kotambola à moitié nu, azali likolo ya moto, okozanga esika otala. Toyebi te, toyebi te. Bakambi, inconscience ezali kodemeurer. Bayebi te bazali babateli peuple, balobeli bango nde esengelaki bakela bagarde-fou mpo na bapeuple na bango. Mais lokola bango moko bauti na ekole wana, bango moko bauti na bareligion wana, bazali kodemeurer bainconscient. Lelo inconscience wana ezali partout. Okokamwa lelo chef coutumier, chef de terre, chef coutumier asigné mokanda eteka cimetière. Mobateli ya coutume lelo bazali kosala cérémonie na soko na whisky, soko na primus. Chef coutumier, toyebi te mpo ya bango ntango mosusu coutume ndenge bakóma kolata lelo. Soko liputa na veste, yango représentation ya coutume. Eza epasi, eza epasi. Lelo soki oleki na Ngiringiri, nayebi kutu te soko bana bazali kobotama lelo bakoyebake na Ngiringiri cimetière moko ezalaki. Nayebi te na Makala, koleka Mokele Destin, soko bana ya lelo bakoyebake cimetière moko mpe ezalaki neteni moko songolo, mpo lelo ezali bandako. Kintsuka oyo basilisi kokunda bato kala mingi te. Lelo bandeko mosusu bautaki le 1er août ya mbula euti koleka 2016, bakuti ndako likolo ya tata na bango. Bachef coutumier nde bateki mobateli ya coutume, kozanga bomfumu Kimbangu, kozanga nsiku ya nsemono wanza nde kufa ya moyindo. Soki ozali kokenda, okomi na esika ozali komona esika ozali kokenda te, dzonga, vutuka mvana mpambu vidila, tozonga na eno na esika tobungela, esika conscience ekoyeba kozonga na mitu ya bato, na mitu ya bato. Ndenge nini un responsable, ndenge nini père de famille akei na zando, akuti sous-vêtement ya tombola, asombi ya ye, asombi ya mwasi mpe asombi ya sous-vêtement, oyebi te nani alataki, euti wapi? Oyo soko ndeko na yo oyo oyebi aze propre, aze peto, bokangami bandako, mokolo moko alamuki na ntongo koluka kobenga yo: "Ndeko, yaka ozwa sous-vêtement na ngai, mwasi na yo mpe azwa ya mwasi na ngai mpe ya bana na ngai." Tokolika ya bokondongo wana. Ntango mosusu oyebi ye, omonaka ye, okolika mpe aze mwa peto. Ntango mosusu mpo omonaka mokolinga te, ekozala kondongwana. Mokei na zando mpo somba sous-vêtement, oyebeli origine te. Soko balongolaki ebembe ya moto akufa, soko na sida, soko na maba, soko na maladie nini ya po yo kosepela nango, mpo élastique, mpo ekowumela. Me kozanga conscience, ozeye moto mokufa. Politicien, intellectuel, ebele ya badiplôme, akei kozwa misolo mpo asala rébellion. Rébellion akosala yango na mboka na ye, na mabele na ye. Oyo rébellion ezali na bizaleli na yango, tolobaka yango mbala mbala. Ntango asali rébellion, ekosenga na ye akokisa bizaleli ya rébellion yango. Komona bakoviole bakoko, bakoviole babebe, bakoviole bamama, bakoviole na mibali, bakotinda mwana viole mama na ye, tata viole bana na ye ya basi, mpo asepelisa mitema ya bato ye batindi ye mosala wana. Un intellectuel soi-disant, moto azali na ba 4 5 diplôme, kozanga nsiku miansemono anza. Totunaka bino, Belgique mpe akoki abomba rébellion moko oyo ekoattaquer France? Me awa te, baprésident na biso bafandi, bazali kotalana, moko na moko azali na baremords ya moninga na ye. Un tel abombaka kingandi moko atakaka ngai, un tel abombaka rébellion moko atakaka ngai. Diviser pour mieux régner, makopa ya charte de l'impérialisme. E peuple, soki olingi olala, bamemi yo na milangwa. Lelo toute une jeunesse na kwiti. Soko tokotia elema oyo na net, ezali na ntina te bato balanda, mais élément pornographique mbango bato kotélécharge, basérie télévisée mbango. Et puis ezali na basérie télévisée exclusivité ya Afrique. Bana na bino bozali kobota na mikili ya poto bazali victime ya mauvaise information. Bakotielaka bango badocumentaire oyo baréalise soko na bafin fond ya bamboka nini, esika bakotisa baguerre, bato bazangi bilamba, bato bazangi bilia, bobola ekota na bisika guerre eleka makasi. Badocumentaire wana yango bakokumbela bana na bino na mikili ya poto. Elelo bana na bino baze petit à petit kokóma binomi na bino, bayini culture na bino, bayini kozala na bino. Bana na bino bakolia te bilia na bino, e mingi eze kaka bino bayindo. Bana na bino bayini bakombo na bino, e bana na bino boze bamaître na bango te, mpo bakoyebisaka bango na ekole: soko tata na yo abeti yo, benga la police. Ntango mosusu maison sociale ezwa bango. Désormais. Bakati yo responsabilité ya mwana. Wana bayindo wana boyebi te kosangana, wana boyebi te kofandisa kosombitini ya makanisi mpo boluka lolenge kani ya kobunda etumba wana. Libi oyo azali kofuta masumu lelo, ntango bazali kolongola ye Kadhafi azali kobeta maboko. Président Ouattara a remplaçaka président Gbagbo, lelo Côte d'Ivoire ebakisi nini? Côte d'Ivoire lelo ebakisi nini? Elelo boze komona ba documentaire kolakisa bino boni boni ba français batakaka ndako ya président Gbagbo. Coup d'état esalami. Tolobaka yango ntango bakangi Mbuta Lumumba na bane wana, communication ezalaka lokola lelo te. Mokili ezalaki avancé te na technologie, batélévision nyonso, radio, média, presse ezalaki makasi te lokola lelo. Lelo eza supposé internet eza à la seconde, mokili ezwi information. Bato lelo soi-disant bakomi à la page. Boni boni bambeba yi esalamaki ya 50 ans passé ezali kokoba kosalama. Bakosela Mbuta Lumumba makambo communiste, ntango babomi ye héros. Bongo na ntango ya Mzee Kabila basali yango te, plus dictateur que Mobutu, mais ntango babomi ye héros. Soko bato bazalaki bainconscient 50 ans, 60 ans passé par manque d'information, bongo lelo avec évolution ya information, net na terrain, téléphone, soko communication avancée, presse ezali kosala mosala, boni boni peuple congolais, peuple africain demeuré inconscient? Système balingi te bokanisa, balingi te bayindo bazwa ntango ya kokanisa. Lelo bayi politike bakumbi bino esika bakumbaki bino. Tozalaki koloba na esongi ya nzela, bazwi ntango ya kolimbola bandeko ya diaspora boya koinvestir, bozonga na mabele na bino. Mbalo mbala balobaki manaka bayindo bolamuka, elobaki na bino ntango nyonso mpo toloba na bino bozonga koinvestir na bamboka. Eza ete fotoli ya misolo tofutaka oyo esengaka bato bafuta na babiro ya leta, esika bakendaka kofanda boyebi bayo oyo babengaka kuna, soko catholique, soko orthodoxe, soko protestant, boyebi batiaka bangunza libanda ya masolo. Kasi lokola ezali mosala nesongi ya nzela, bayei kolakisa bato nzela na oyo eleko yango bakotelemaka mpo na kobundela mabele, mpo yango nde mosala bangunza basalaka, yango nde mosala Mfumu Kimbangu asalaka, kobatela loposo mpe mabele ya boyindo. Yango tozali koyebisa bino, ngunza nyonso oyo azali nano koprôner division, rwandais, ugandais, burundais, azali ngunza te. Mpo Fumu Kimbangu alobaki mokolo moyindo akomiyeba, alobaki te mokolo mokongo, alobaki te mokolo brazzavillois to kinois to kongo. Mokolo moyindo akomiyeba, moyindo akokóma mondele, mondele akokóma moyindo, moyindo akosala bengunduka iye kokamwisa mokili. Yango elaka ya Mfumu Kimbangu e tozali kokoba, tokokóma na oyo wana esika. Kasi inconscience ya bato, inconscience ya bato. Bato bayebi te basala nini. Bapoliticien bazali kotepa likambo ya masolo. Dialogue esi ebetamaki, coordonné na loposo moyindo Edem Kojo, ekei na lolenge ekendeki, etrain si ekɔtaki na rail, mais lokola miso ya communauté internationale eze senko akoloba bolamu ya bato, akoluka bolamu ya bato, aluka yango banda mokolo nini? Aluka yango banda mokolo nini? Toyebi te. Ntango mosusu mpo basango babotaka te, bazali na souci ya bana te, nde balingaki le 19 décembre na le 20 décembre bana ya bato bakufa. Mpo soko. Nkufa prématurée ya ndeko na yo, ata ya mbanda na yo, ata ya ennemi, monguna na yo, boswana ekoki infecter yo, yoka pasi. Boni boni bana ya bato botiki, bana ya bato bakufi le 19 na le 20 septembre, rien que mpo bino bosenga primature, rien que mpo masolo majorité na opposition basolola. Tozalaki na longueur d'avance ya koloba tata na mama bakei, bazali koluka masolo mpo bana babeli kwashiorkor, mpo bana babeli makwanza, bana babungisi santé. Tata na mama bakei kosolola mpona koluka bolamu ya bana. Mais tomonaki maturité ya bapoliticien koluka nkufa ya bana ya bato. Matondo na peuple congolais, matondo na bandeko balandi. Tokolikia moke moke bato bakomi kososola, moke moke bato bakomi kofongola bongo, bwanya ekomi kofanda kati ya bato. Mpo nini kaka moyindo azala mobola? Mpo nini kaka moyindo akontinue na bowumbu? Baarabe oyo bazali kokotisa whisky awa, premier producteur ya alcool na bamboka na bango, masanga ya milangwa ekokota kote awa. Nani akoloba? Baindien bayei esika fulu ezali, bosoto ya baindien, suki ya bankoko ya mibange na bango, suki ya bakufi na bango, ya bibembe na bango, bazwi yango, baye balatisi yo na motu, yo fulu. Badentifrice expiré baye kobwaka epai na yo, bajus ya bacolorant expiré baye kobwaka epai na yo. Tozali na Office de congolaise ya contrôle. Inconscient ntango mosusu, lokola bayebi bango babotelaka libanda, bango bazali na facilité, bana na bango bakolia te maki epola. Lelo bomonaki na bilili, maki artificiel ezali kosalema, loso ya plastique ezali kosalema. Bomonaki bisika nini bazali kosalela bino baboîte de conserve, misuni ya ngombe na soko chameau, na soko soso epola konika, na soko ntaba ekufa konika, na soko mpunda ekufa konika, na soko mpe moto akufa konika. Bomonaki belema oyo bino nde na mikili ya poto bozali kotindela biso wana nyonso na fulu na mabele ya Afrike. Mpo oyo ozangi Nzambe, mpo oyo ozangi balobeli, me bakaniselaki yo, mokili ya molimo ekaniselaki yo. Vutuka vana pambu vidila. Recommandation etinda eyei na eleko oyo epai ya nesongi nzina fumukusuki ya mozala mpanda na ngola na siku mia nsemono anza mibeko mia bikela. Moto ayeba ntina ya kozala na ye na mokili, moto ayeba mpo nini tata akelaki ye na mokili. Au nom du christianisme, yango bowumbu. Au nom du christianisme, yango mpasi na mabele ya Afrika. Tokoloba ngo mbalo mbala. Au nom d'islam, yango moyindo azali kopourrir. Lelo na bamboka ya barabu ozali komona, ata ozali soko islamisé noir, botala makambo bazali kosala bango na Tunisie. Bazali kotala, ata ozali islamisé noir, mais bazali kotala loposo, ozali ndeko na biso, toyei kosala nini awa? Ntango tozali koloba bato na ndako na bango, tata akabolaki bato na mabele na bango. Bayindo, totala mabele na biso. Bayindo, tozonga na bavaleur na biso. Soko moto ayebisi yo mayebo ebimi, ntuna ye ebimi na zamba ingeta, kasi na esika nini? Nesongi ya nzilo azali kopesa lokola bapiste de solution. Boyoka soni te, boya kotuna tata olobaka, toyoki yo mbala mbala, tosala nini? Bango nde bauti zamba, bauti komona mayebo ebimi, kasi zamba ezali monene. Boya alakisa bino esika mayebo ezaleli mpo bokenda bozwa mayebo. Etando ezali ngonga, bosufri tokabwana mpo na mokolo mwa lelo. Soko bolandaki biso na lolenge elongobani, bopesi matondo na tata Kwaku Bilili. Bango nde basalaki ke bolanda biso na lolenge elongobani. Mpo nini te tata Luzayadio? Pyramide bango kuna basimbaki eteni mpenza ya montage, mpe na ndeko na biso Ngala Zumbu 9L, bango bazalaki na régie finale. Équipe mobimba, bandeko ye bazingeli biso awa na ndako ya mosala, mbote, kimia ya Fumu Kimbangu, balongo mpe bankoko ekoka kozala na bino. Tokutani na bino na poso ezali koya mpo na manaka lisusu. Matondo mingi. Moyindo aza na pasi yengo, aza kondima pasi nete yengo, oyo pasi yengo. Moyindo aza na pasi yengo, aza kondima pasi nete yengo, oyo pasi yengo. Soki omeki koloba ngo, ebatini ye na basango badiagre nyonso yengo, yozela kaka yengo.